Balandi nyonso na biso na kati ya Tolobasi TV ya notre mama Anne Kalambayi, merci parce que mama tolobi biso eke sango ya pasi ya mawa ya esengo te esengeli kokoma sur place na avenue Matela, juste esika oyo événement elekaki ya notre mama oyo babordaki ye, batiaki ye mbeli epai ya mobali na ye, esike ye na ya na biso mosusu ya mwasi na mosusu babi azali na mama ye nde wapi tokomi sur place awawa. Toza na grand frère na ye propre et puis toza nani? Oh, mwana, ok, pardon, aobengi makuta. Toza na mwana, toza na grand frère propre awa, totuna question et puis toza na yaya ya mwasi mpe tozali awa, totuna question. Je crois mama Joli Mayele, soki ozali kolanda biso partout, bandeko nyonso boyokaki yango mingimingi. So tosali yango mingimingi, interview ya rapport ya Amina ye tatindi biso tokoma awa nde tozosala mosala. Merci beaucoup. Ok, papa. Boni toyoki sango ya mawa mpe sango ya pasi, nayebi te mama akufi komonani, mama na di papa, mama na di ozana oza grand frère na ye, grand frère. Nayebi te événement elekaki ndenge nini, mama Nadine na papa Mangasa. Tolandaki interview na azali te, abikasaki 17 ans de mariage, 20 ans de mariage, 18 ans de mariage. Merci. Mais nini efaki ti ekoma bongo? Ezali témoignage ya kokanela mama Nadine to ezali baproposition na depuis kala, ou soit mwana biso besone bango mibali na ye nde amonaki réaction kosala ezalaki bongo nde toki mpe tomeka mpe koyeba éclaircissement. Grand frère eza mpe azala mpa na maka, toyokano toyeba mingi te. Voilà quoi, mais oloba mpona yoki mpona toyebi te, tofandaka na bango te. Grand frère epaka libala na ye, oleki na libala na ye, nayebi te, nayeka sentiment batingi bango mbeki. Na nie mpe namelaki na yape koyeba grand frère, en tant que grand frère, oyebaki ata message moko te to en tant que semeki apesaki yo rapport to mama na na biso rapport, eloko moko te banda bafanda na bolingo na bango, matata moko ezalaka te? En tant que grand frère to yo opesaka ata mwa conseil, ezalaka eloko moko te, bazala na bango bien. Ça va, nazongi le grand frère. Merci. Mama, comment? Mama Christian, mama Christian, yo kofanda na mama Nadine na papa Ngasa, ofanda bango te, bakotala bango nde bana, bakotala bango wana kolema kozemaka eloko moko te, se bato bazali na malamu koseka ndenge mosamba bafanda na maître na très bien, eloko moko ezali te. Atina pusa yo ofilme ya filme ye moko. Na bolingo nyonso matata eza mabe, eyinanga problème oyo mokie ememi bango ntina mwa matata moko ememi mpona mama mpe. Matata yango ezali ndenge ntango yo oye koya onokuta bango bazalaki malamu to mwa badivergence, mwa kobendana entre bango mibale, nani azali na raison, nani azali na tort? Yo kozwa mpe ntango ya kofandisa biso kote mpe papa, kote mpe mama na bi. Entre bango mibale, kaka bango bayebani bavérité, biso toyebi, parce que mobali azoka kisi mwasi ke mwasi aza ndunda. Donc mwasi yango tolobiki eza zuwa, parce que ayokaki bayebisa eki mwasi avandaki na mobali na bango, mpo ayokaki abongi te, tellement haine evanda na motema, tellement makambo evanda ye na motema moko ntina liboko. C'est-à-dire eza zuwa, zuwa nde esaliki mpona d'abord aza parce que bafutela to eza bango baye bafutela awa. Ya yo ya mwasi oyo batiaki mbela akufi wana, je crois aza na 27 ans, 26 ans. Bandaki ndenge nini mpo atie mama mbeli bongo alanda suti na mwana? Ntango atiaki mbeli. Mama azali na kati ya ndako to mobali na ye to? Bango nyonso bazalaki. Ye na papa nyonso libanda. Akangelaki bana mosusu na kati ya ndako, aprotegeaki bana oyo ya ye, abomi kaka bana ya mwasi, aprotegeaki oyo ya ye, bango na kati ya ndako, akangelaki bango ndako. Baoyo basali baaction parce que yaya autaki kokenda na bar, bafongola bar pourquoi bar ezaka baye basala alongi abiki asuki parce que abomaki, azalaki na grande sœur. Mama avandaki nyonso ye aye asimbaki ntango akomi grande sœur, ntango amoni esali ye son, esali son, aye apekisa. Donc ye azalaki motu nyonso oyo aye opekisa, nyonso oyo ayaka apekisa. Grande sœur, ntango aye apekisa wana, atyoki na loboko. Ntango atyoki, grande sœur ya mama Nadine kozwa nzeta epe soki okomela na quatre misu, soki okomela misu, kozwa nzeta linga bamba ye boye, alukeli, azongeli, atuki ya kati. Wana grande sœur, c'est wana semeki na ye, bafana na semeki na ye. Ntango asali bongo, ekaka grande sœur ayaki bango bami, abami grande sœur na ngai, petite sœur na ngai awutaki na nsima, esali émotion. Ye mpe azalaki na likutu na tolo, ye mpe alingaki asoka parce que ekomi déjà butu, balingi basoka, balala. Bazobima na porte ya papa, tozali kofuna akoti libanga, azobisha. Azongi pa grande sœur oyo afunda. Action nyonso elekaki, mama Nadine akufaki na mobeko, akufaki grande sœur sur place. Mama Nadine akeki balobi mpe petite sœur mardi. Olobi grande sœur akufaki sur place. Grande sœur mama Nadine, grande sœur mama Nadine. Oui, oyo aza 26 ans, oyo azali na wana mi sur place nde mama Nadine akokufa le lendemain na 19 mosusu. Apa bango baliso akufi te. Moko akufaki. Roi 3 abomi mwasi na ye. Mama na mwana ya mwasi. Explique bien. Mwana ya mama Nadine ya liboso na ya mibale ndako. Po balobaki aza nanu na soin intensif, azolandela ye. Ok, sort ya ye, pasteur ntango yango asala biloko wana, après kosala événement wana, abwakaki mbeli ye mpe akei. Abwakaki mbeli, atambolaki na bambeli. Donc c'est-à-dire anaozela. Même bana bazotémoigne te, bayebi te soki ekomaki invisible po ti azobima na porte, batelemaki wana, bamonaki ete bakomona abimaki na bacouteau na ye. Mais y avait un garçon nde moto alandaki ye, aremarkaki ye moto asali action wana na alandaki, akende kokangi na bambeli na ye mibale. Interview tolandi, alobi ke ye akoki koboma te, azali mwasi nalingaki ye makasi. Selon ye, ndenge nango bana bavocat na ye babayikama machette mikuni, bongo machette mikuni na mbeli. Yo président, ezali mbeli yai de mbeli de couteau. Ezalaki ebele. Atiaki ngo atiaki ngo na nzoto. Na tenue ya rouge alataki wana. Bien sûr, alingaki mwasi nde makasi, kolinga mwasi makasi nde ebendaki zuwa, nde zuwa nde komiti. Sikoyo zuwa, po zuwa ezala pamba te, seke zuwa, seke aconstataki eloko moko nde yango ecréer mpe zuwa ememana bime. Likambo ya kokufa, koboma nde wana tuna eza mabe. Soki zuwa ememi moto na koboma bato, eko mabe. Ataki un pasteur, zuwa yango aconstataki nini? Quels sont basignaux nini oyo ezosala ke non, akomai na zuwa mingi? Kausa azali na impossibilité, mwasi bakoma kozwa na charge, ezali bongo. Kambisa mwasi akomi kovoyage, azoki na Dubai, na Turquie, donc apays ebele, donc esima babiloko koteka. Akufi 35 ans, akufi na mama bakomaki en charge parce que basangisaki mbongo, tellement mobali amoni ke mwasi ebele bakele akomi kobenga ye, nyonso wana etravaillaki mobali. Mobali azotala politique esu te, te mwasi nanga nde moto akomi ngai seke mbongo wana ozozwa. Seke aodekone, ok, mana ne bato seke bavoyage wana. Bon, wana soki toyebi te soki asalaki yango to asala yango déjà, ye moto ayebi kalite ye moto oyebi ke eza Bon, en tant que famille, eza yaya grand frère awoloba te, parce que oyo akufa aza leki na ye, eza choc, eza moko ya famille, aza sûr te, nayebi te. Akendaki na la polisi, la polisi bakangi ye, bazwi ye, et puis bake parquet, bakateli ye 20 000 $. Malgré 20 000 $, baosomba ezongisa motu te na 20 ans de prison. En tant que famille wana, azoyeba grand frère, yo oza yaya, bino famille, ntango leta azwi résolution makambo wana, bino en tant que famille, démarche nini bozosala? Donc maître avocat Joël, tokutani dernièrement na Victoire, c'était avant hier. Nasi tokutana mpo tosolana yango ya malamu mpona moye. Parmi avocat na bino moko namonaki na TV, nayebi ye, en tout cas je le connais très bien, maître Joël. Maître Joël badéclare vomi na se, badéclare vomi na se. Ok, yo ozalaki azalaki événement to ozalaki mwana bino ata mwa volume mpo bato na badéclare na volume ezala. À partir ya 5 heures, na 5 heures nde babengaki biso ke eza ya motu kutu na partir nde boyambako ekobana. Donc akangai na bokilo ye na kati ya ndako. C'est ça. Parce que mwana ya mobali mpe moto ashaki mwana epaza. Papa tie mpe mbeli. Atiaki mbeli, donc ye atiaki mbeli te ko atia ye, ezalaki par erreur, tellement mwana yaki akokaki papa na nzoto, tika kosala makosala nde acubaki nde mbeli ezwaki. So bana oyo emo aboti bazala, azali wana. Eza mulolo mulolo. Adi wanye, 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 wanye. Elohim, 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 Elohim. Je vais danser, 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 danser. Je vais bouger, bouger. Mutuashi, tout le monde. Hey! Niki sisi. Obinaka wapi, obinaka wapi? Dansa mutu na mutu, mutu na mutu. Adi wanye, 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 wanye. Elohim, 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 le, le, le. Yayebi place bazali. Ok, merci beaucoup. Odika badirect ndenge ezalaka, baappel ezokota, ezokata, baappel ezokota, ezokata. Nous sommes là, toza na parcelle oyo esika mama Najib na papa Jupon ngona awa. Toza na grand frère na ye propre azali, toza na ligne ya baoyo bakobenga yoka mama kulutu, ntango ya mama aza mpe korelater biso makambo wana nyonso. Nayebi te, grand frère, ntango boyaki bokokuta bacor esekei to bacor ezali nyonso. Choc makasi ntango yokomaki ba 5 heures, 6 heures, eza lelo nord eloko te. Acimaki yango na yo afandaki. Eya mpasi, eza vraiment mpasi. Ndeko bolobaki ke akufai nani te, akufai déjà depuis mardi. Ndeko toza information awa, je crois grand frère alobi très bien bike bakonanaki ye 20 ans po ye deux personnes, mais troisième personne akei, même mwana na ye moko mobali ya pasteur Mangangasa acubaki ye mpe leli babi vie ya kobatela image ya bana bakolakisa bango boye te. Grand frère ye bani quand même bagarde bana. Je crois lokola toza atina ebembe kobima jusqu'à présent ete programme eza déjà to nanu te vike mama eza na leta, eza na leta sisa mama po bapesa. Mondola leta bombaki tozala malembe yaki evenement yaso mambo ya biso te tokenda ngo. Ataki lokola famille te, parce que wana bahumain baza mpe bato ya leta. Je crois yaya lobi malamu, ya na ekoya mwa baremarke ya mwa makambo ya bolingo, mais na kati ya détail ya yebi te, na kati ya détail vraiment aza na bien placé ya kobango ayebi te. Kandi ezala na mwa bolingo ndenge ezalaka ezalaka wana. Donc yango yaya vérité ya likambo mama akufi ayebi, na vérité ya likambo oyo aza na prison moto ayebi. Kolanda baspéculation te oyo bato bazolobaloba n'importe quoi te, kolanda yango te. Je crois bato ayimi place ya kopesa biso va information, yaya na grand frère propre oyo azali awa. Mama aza wana, mama mpe amonaki événement na, mais vie ya basomo banoni wana mwana bango mpena eza te. Okufela mwana ya baje te, songo oyeba importance kufela motu baya kopesa interview so boye mpona baoyo nyonso ye balobaloba wana. Mama tozali na ye wana, faut tosala mama boye nani koloba image ya boye abi akoka te, po mama moto afandaka afandi na papa bokilo na bakoko na ye nyonso sur place. Je crois bato nyonso akoki kotinaki nga nakoma awa, nakomi awa, eza na mateba numéro 1, juste na bongabi mateba numéro 1. Famille eza wana, otindaka ya biso te, famille mpenza besoin contribution wana ndenge très très important. Botindaka mpona koya te, famille eza besoin contribution na yo. Bato bazolala, batili bana, c'est vraiment important. Nayebi te nga nakozala charge ka, parce que nga nani wana te, fo napesaka te, nakoyaka na nga mbongo eza bango ebele, mbongo eza na makambo ebele. Oyo aza charge peut-être moins 20, moins 10, moins 50, okopesa numero wana. Bato ya poto baza vraiment bazolanda yango, moni bango bango babikeno volume eza ya komata. Nga na charge yango, grand frère, je ezali moko te, ekoya numéro 089 plus 243 89 77 83 763, +243 89 89 77 77 83 83 763. 763. Numéro eza numéro ya grand frère. Contribution na 50 $, 100 $, nyonso okozala comme contribution. Mama azali en tout cas, mama esakoli makasi vraiment, esali na mpasi, na mpasi. Je crois même grand frère po tozala mama te selon ndenge bango bafamille ebongisi. Merci beaucoup, mama Anne Kalamba, mpona mosala. Okozwa numéro ya eza te, toboyi mpo bato ya poto landaka témoignage mpona bino wana. Je crois esima toloba nyonso parcours, makambo nyonso nini asuka. Pusa ye. Lokola ndoto, lokola film, lokola théâtre, donc totala na batv ekomi ya biloko na biso. Donc eza vraiment mpasi kopesa bato misato bagrande kati vraiment bavie vraiment ya bajeune fille, parce que totali maman. Bon, mama tokoki toloba mwasi na ye, me bana basalaki nini po akata bango vie vraiment? Parce que baza nanu vraiment bien makasi. Donc toza vraiment na souci makasi makasi vraiment. Papa vraiment asali mpe vraiment esengelaki mpena bato vraiment pasi na motema, pasi vraiment na motema. Justice ya Nzambe esala. Malgré azowangana, akowangana na miso, akowangana na ye, parce que bazalaki témoin ke omona basalaki ezaki même ata bavoisin bazalaki mpango ye moko biso asali action na ye nyonso, akangaki ye, azali te. Donc azowangana, senga justice ya Nzambe esala. Ataki prison, ye mpo akotika libanga to moto atika libanga na se na mokili. Wana Nzambe aza au contrôle ya nyonso, ye moko azope amonaka nyonso elekadi. Eloko moko te eza oyo ebongaka Nzambe nyonso. Nzambe moko abongisaki mpe esalemi, ekomi. Donc toazo na choix te, mai mwana nini naye akufi yango sikoyo nani? Merveille ebongo ya suka. Deocrace. Bana wana bazali bana oyo mama nalingi akotika yango adereur. Bana wana mibale asilisi mama na bana bazali na libala oyo ye baza bacombien? Bamisatu. Bon, abomi mama na bagrande fille wana, protégé oyo ya ye wana ya ye nde. Merci beaucoup, papa. Atiki na perte makasi, perte vraiment ya monene, parce que oyo akei aza grande sœur ya mokolo famille bana biso, biso bana basi. Yana bino ya liboso ya mwasi. Perdre, vraiment perdre. Eloko moko mokelenge oyo grande sœur Merveille na bana Mongasa nga mwana elobeka bien to ezali bien na mwa ezali na mwa bainteseda mo ezali na kati. Eloko mpe esali ke papa komati na niveau ezaki, papa azomonaki mama azopesa confiance nyonso mpe ya mwana liboso. Donc amona lokwa mama na mwana bakomaki complice, donc bakoma kosala bacope esika moko. Donc nyonso wana evandaki papa na motema, parce que mama komaki kopesa confiance nyonso pa mwana liboso. Donc nyonso mpena baba otalaki nga aza soki eloko te, ali mwasi apesa confiance bana nga bien, apesa nga na gérer eloko boye, azopesaka mwana ene wana motema oyo baza yanga, oyo baza ya mwasi. Donc nyonso wana yango créé donc. Basoupçon ezobima bima oyo avec papa banapesi libanda bakotosela mai, bango basoupçon wana nde mokili elobaka, bana kolakisa libanda se mama ekotosela bafufu, aza pasteur, respect ezali soutien envers ye, vite azali eloko moko te nde mama nyokola ye, parce que yo mpona moto oya. Eloko mpe esali boye ke papa azalaki na discussion, soki badiscute na mwasi bala mwasi na baba, donc azobebisa déjà réputation ya mwasi. Jamais ye papa moto mobali esala balabala mpona nini? Bajeune fille baza ebele awa, jamais bajeune fille baza ebele awa. Te wana baleçon bien. Non, ata kutu mama koki bakokopermettre yango te, parce que mama kona esika mona mama de mama koki yango kotoze eloko komasa toza na mbongo te, respect ozazomérite respect même, parce que azalaki eza na bana ebele, bajeune fille bazalaki ebele ebele ebele, babitinda basalani ye moko akomaki bon, akomaki lokola po amonaki azali na mbongo, mbongo esili, donc akomaki lokola traumatisé. Donc azotala nyonso wana ye moko, donc komi akopesa ko bave ba moto akomi ata avandi boye na ye moko aprière na aza na akomaki ata avandi boye mo prière, ata moi papa ya kotala bana ya baye kotala ba jeune fille na ye, abandi prière. Donc ekomi akosali lokola trouble moko boye ndenge ekomi akosala ye yango. Moni akoma ntina baniveau wana, ye moko baesprit na ye moso kotinda ye kala kwa ya mesa asambela to abengana ye. Tobengana ye te parce que bayamba ye bien na ndako, bayambaka ye bien, bayambaka ye bien. Ouais, eza sika bafutela, mais basalaka mwa séparation moko na mwasi, yes, baza parce que bakoma ntango aye asengi boyebisaka bayambi yo vraiment bongo malamu, abango molasi ye moko batrouble na ye nde kome kosala ye esengi aya moko atamba makolo lulu, aya moko, oui, aya moko takomi komela ntina moyenzi mpena bayeli mpe batasi na tike na mibi na zo, donc ekomi kosali mwa trouble moko, donc aresene nyonso, donc nyonso wana mpena nde moto bande kosala ye nde ekomi ntina niveau ya fallait pas, fallait pas, fallait pas, fallait pas. Soki omonaki que ça ne va pas, fallait, parce que moi c'est pas comme déjà kosenga divorce. Donc bango mibale nde mpena bato na bavérité, bango mibale bayebani, parce que balalaka chambre moko, balalaka mike moko, donc bango mibale moto bayebi mpena vérité, po likambo soki eza na chambre okoti ebima libanda, bino moko biso toyeba te. Donc mwa ndambo oka babimisi bimisi bimisi bimisi, oui, oyo biso toyebaka na source base bango moko. Banda ndumba alalaka responsabilité ya mwasi na yo, respect ya mwasi na yo ezali te. Kotango akufi, nyonso bazoloba na balabala, mwasi mpe azalaki ndumba, yango asali bongo, panzani panzani, oui, parce que mobali azalaki na secret te, siko eza secret ya chambre, na chambre, parce que soki oza mobali, mwasi na yo sisango yo moko na mwasi na yo omoko kopanzisa omisango nyonso epanzanaki. Mama Nadine ezali, mama Nadine abimaka soki soit disant na colonel, si c'est colonel là, nayebi ete natika mpe koyoka te, parce que mama Nadine akoma déjà femme d'affaires, faut azala numéro moto nyonso, eza ya mobali, eza ya mwasi, faut azala numéro moto nyonso, parce que aza femme d'affaires, aza femme d'affaires. Akozala defisi mpe akotundaka nga, akoya na defisi na so olingi ofutanga niongo, oza na droit ya kobenga ngo seke mama ye nakozwa nini mbongo na yo, parce que naosala baaffaire, naosala baaffaire. Donc nyonso wana mobali soki ayoki bongo, azozala question, azobomba ngo, ngo eboti haine nde yakolisi. Ake bango mibale esi bazwaki ya ntango kuna mwana yaka nano. Nayoka te, me nayokaka bamasolo kaka. Jamais nayoka te, donc nayoka bamasolo ezalaka bamama na ndako babeta lisolo boye, boye, sali na vie parce que mwana moko azotémoigne, apekisaki basali kaka oyo parce que ye moko na monoko déjà bimisaki yango akaboma samedi wana moko ya mwasi na ye, asinga mwasi na ye azwi solution, bazonga na mwasi, mwasi abisingi divorce mpe na nini mpe na sika asinga mwasi na ye, ngai azalaka na somo ya liwa te, namonani baboma baparent na ngai, oui, namonani baboma baparent na ngai, esika mpena tala baparent no natali babomi bango to donc toyebi te soki raisonnement na mpe nyonso ezongaki yango asali baaction nyonso, parce que aza na famille, aza na famille, balokota ekoloba eza ya Kinshasa, moto abongo mpe oza na somo ya te, po ayebiki azali na volonté ta bokangi famille nini eza. Très bien, je crois que notre interview, awa, je crois soki programme esalami na biso koma je crois vraiment kozala matanga possible biso kaka na tendelo moyen toza kokende eza te. Bato nyonso po tokolandi si numéro ya grand frère ndenge ozali na besoin mpona bacontribution, nabola apesa numéro na ngai mpo soki bobengi, bopesi, bobengi nga mpo boconfirme ke bopesaki. Merci et à la prochaine, ciao. Olo Yesu bongiselinga vie, Yesu Chilumba yo bongiselinga vie, kolo nzikanga ye. Hey, nanda lokolo si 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 si. Marisasa.